La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Toyaka baplace ya boye pamba te. Soki omoni toye baplace ya boye, seke likambo ezali. Papa, mama, yokanga bien. Toteya na modèle nini? Vocês querem que nós pregamos que tipo? Boniko? Como então? Liteya pete ebebisi bino. A predicação mole vos estragou. Oyo sikoyo eza liteya kanda. Esta aqui agora é a predicação revado. Nazosala baje te. Não estou a brincar. Boniko? Como então? Trouble moko ekoti na miniti oyo na mboka. A grande confusão entrou agora no país. Oyo nakopakolela yango mpenza bato bien, surtout na église. E é que vou chapar muita gente mesmo na igreja. Nakobeta bato lolenge wana. Vou dar chapar as pessoas desse jeito. Napapoli yo. Vou te chapar. Nanyati yo. Vou te pisar. Nakweyisi yo. Vou te meter no chão. Okota to hôpital. Vou entrar no hospital. Oyo akoyoka te, ngai na mpe tokoyokana. Quem não me ouvir, eu também vamos se entender. Omoni nga na nzela, kopesanga mbote te. Se tu me ver no caminho, não me cumprimenta. Bosana nga ndenge obosana libela mama abota yo. Essa me da maneira que esqueceste a suja da sua mãe. Moto ya mbongo ebele. Pessoa de muito dinheiro. Patrik Depa na Maboyimbo. Patrick Depa na Maboyimbo. Papa na Shaina kuna na Paris. Pai de Shaina lá em Paris. Ozomona makambo oyo. Das avais cenas. Si nakomi na kanda ya makasi, Já estou bem raivado. nakobuka motu moko mbanga, bokoregretter. Vou dar um soco aqui, vão admirar. Tozongisa bolingo na mboka. Vamos fazer a união no país. Bolingo ekei wapi? Onde é o amor? Tozongisa bolingo. Vamos voltar o amor. Peuple congolais. Povo congolês. Yambo ete tobanda mateya, Antes de nós começar, mwa losambo ya mokie o predicação vai po morrer. tokɔta na mozindo ya mateya. Para nós entrar no fundo. Tokangi miso na biso. Fechamos nossos olhos. Gola bondela. Pai nosso da terra, estamos deixando o dia de hoje. Hoje estamos deixando a predicação de hoje na sua mão. Bota a sua palavra. Aumenta mais criações e não o homem de Deus. E o seu servidor. E aumenta mais inspirações. E dá mais a bênção em todos os que estão nos seguir. Lá na França, Europa, les Estados Unidos da América, em Angola, em Luanda estaremos lá daqui a pouco. E todos os que vocês estão em Alemanha, que Deus os abençoe. No dia de hoje, estamos deixando a predicação de hoje nas suas mãos. Todos os nossos fãs, Deus os abençoe. Amém. Amen. Lelo nazolobela séparation. Hoje estou dizendo por causa da separação. Séparation. A separação. Baye bazokamba mboka na peuple, séparation eza mabe. Os que estão com o país e peuple, o povo. Na kati ya bolingo, papa na mama. O amor, pai e mãe. Séparation eza kitoko te. Separação não é mais. Soki lelo tozomona bana ebele na balabala, Se nós estamos a ver muita gente na rua, eza kindoki te. Não é feitiço. Kokosela mpe église te. Também não mente a Eza igreja. moko ya séparation. É uma das separações Ya papa na mama. De pai e mãe. Nde yango esali ete É que fez bana bakóma na balabala. Os filhos sejam ficam na rua. Naboyi séparation. Não quero a separação. Libanda mboka, mabala ebele eza ya kokufa. Lá dentro, fora do país, tem muitos casamentos que são assim. Mobali aye kozwa yo awa na Kinshasa. O marido vient te buscar aqui no Congo. Ozalaki na eloko te. Não tinhas nada. Mayanzi na makolo. Tinha muitas mamilos no perna. Mapalata na mutu. Tinha muitos maquiques na cabeça. Okomi kuna na Poto. Lá foste na Europa. Okutani na mibali no ya kala. Se encontraste com teus maridos. Aleya yo mobali akomi mabe. E teu namorado agora é mal. Boniko? Como então? Tokobeta na makofi mabe na quartier, bokokamwe. Vamos se dar socos aqui nessa zona, vá. Yo ningo olakisanga nini? E vocês querem me mostrar o quê? Yo nde mwasi. Você que é mulher. Pembe kosa yo te. Ah, Maria não te mente. Sibelezi ekosa yo te. A buia não te mente. Munene ekosa yo te. A gordura não te mente. Surtout basi ya pembe baza na lolendo makasi. As mulheres clarinha, eles são muito assim. Oh. Oh. Nakofinga. Vou ofender. Oyo akotia fo akomona makambo nakosala ye awa. Quer meter cui, vai ver se eu vou lhe fazer. Olingi olakisa nga nini? Você quer me mostrar o quê? Peuple congolais. Povo congolais. Tozongisa bolingo ya kala. Vamos voltar o amor. Poison ekoteli biso na kati ya bolingo. Oh, veneno entrou dentro do amor. Papa azo prepara atiela mama poison. Pai tá preparado para meter veneno na mãe. Alanda mwana ya moke azwi libanda. Para seguir aquela menininha que tirou fora. Mwana ya moke akosa yo te. Aquela filhinha pequenininha não te mente. Awa ozoluka bokabwana ne mpo na mwasi ya moke yo ozwi. Ah, porque estás a preparar, estás a daquela menininha. Yaya! Eh, meu irmão! Lobi bana bakokoma na balabala. Amanhã teus filhos ficarão na rua. Biloko ya bongo nalingi yango te. Essa cena que eu não quero. Surtout bino ba chauffeur. Vocês motoristas. Bolingi séparation makasi na mabala. Vocês querem separação muito no casamento. Arlette Zuwa na Paris. Arlette Zuwa lá em Paris. Ozomona makambo oyo. Estás a ver cenas. Si nakomi na kanda ya makasi. Já estou bem raivado. Fanny Mbombo mère double na Paris. Fanny Mbombo lá mère double lá em Paris. Okoyoka makambo lelo. Estás a ver cena hoje. Ekomi nini yango? Agora que eu tá. Boniko? Como então? Oya koyoka te ngane pe tokoyokana te nazoloba bien. Quem não me ouvir comigo também não vamos entender, estou falando bem. Yaya. Meu irmão. Bosana nga ndenge obosana libela mama abota yo. Esqueça-me da maneira que você está da sua mãe. Lelo nazokota na mapangu nyonso oyo nayokaki séparation esalamaki. Hoje vou entrar em todos os quintais que eu ouvi até a separação. Yaya. Meu irmão. Nga mutu natindaki yo bala ye te. Não fui eu que te mandei pra você casar. Owelelaki kobala ye mpo na lolendo. Você vai tirar se casar com ele por causa de quê? Tokomi ndako moko. Ficar na mesma casa. Nayoka séparation du corps esalami. Estou a ouvir a separação do corpo. Ebandi boni séparation du corps esalama? Desde quando a separação do corpo pra fazer? Oh. Oh. Yaya. Meu irmão. Bana. Meu irmão. Boyoka nga bien. Me ouve bem. Soki oyoki papa na mama balingi bakabwana. Se você ouvir a sua mãe. Bo bino bokoma na balabala. Pra você ficar na rua. Bo bino bokoma ba fazer. Pra vocês ficarem assim abandonados. Benga nga na plus 243. Me liga é 243. 78. 78. 30. 30. 729. 729. Plus 243. Mais 243. 89. 89. 78. 78. 30. 30. 729. Meu mano! Ntango nakokoma. Quando eu chegar. Na famille na bino. Na sua família. Soki mbanga ya papa no ekwei na se te. Se o seu pai não cair no chão. To mpe mbanga ya mama no ekwei na se te. Se a sua mãe não cair no chão. Ah! Ah! Loba nga liteya kaka. Fala que não sou. Soki lelo bana ebele na babalabala. Se tem mais filho hoje na rua. Eza séparation. Eza séparation. Eza séparation. Eza séparation. Bana bakomi na balabala. Bana bakomi ba fazer. Naboyi séparation. Ah! Ah! Mboko oyo. Ah, este país. Ah, mboko oyo. Ah, este país. Ah, mboko oyo. Ah, este país. Nateya ndenge nini? Peuple congolais. Povo congolais. Fongola misu. Abra vista. Fongola misu. Abra vista. Fongola misu. Abra vista. Boniko. Comme então? Nakofinga mabe bokokamwa. Vou ofender mal e vocês vão admirar. Yo ningo olakisa nga nini? Você quer me mostrar o quê? Nayoka séparation te. Pra mim não ouvir a separação. Séparation du corps nayoka yango te. A separação do corpo não quero ouvir. Mama mitosa batosa yo. Mãe se respeita para que te respeite. Papa mitosa batosa yo. Pai se respeita para que te respeite. Wana eza buzoba makasi nazoloba bien. Isso aqui são porcarias, estou dizendo bem. Boniko. Como então? Mama nateyi mabe. Mãe preguei mal. Nazoteya mabe. Estou a pregar mal. Yaya nateyi mabe. Meu mano preguei mal. Soki nateyi mabe, boza pe capable ya kobeta nga mabanga. Se eu preguei mal, vocês são culpables de me dar com pedras. Boniko. Como então? Ngai naza lokola église oyo okotaka te. Eu não sou como aquela igreja que você entra. Naye kokosa yo te. Eu não vim te mentir. Naza na posa nalia yo mbongo te, peuple congolais. Eu também não quero te comer dinheiro. Boza no pe na mbongo te. Também não quero dinheiro. Ozosala te. Não estás a trabalhar. Nakolia eza te. Não tem de comer. Mosala eza te. Não tem trabalho. Naye te mpo nalia yo mbongo. Eu não vim pra mim te comer Mais dinheiro. naye koyebisa yo makambo ezoleka na bafamille na bino. Eu vim te falar isso que está se passando Na na vossa bafamille na família. bino. Nas vossas famílias. Nga nde liteya kanda na ye nde mpo na kosilisa Eu yango. predicação revado eu cheguei lá pra mim. Papa yoka ngai. Pai me ouve. Soki ozokoka mobulu ya mobulu. Mobali na yo te. Se não estás a conseguir a proseguir Benga ngai. Me liga. Nakotia ye nsima na mbanga. Eu vou lhe meter cimento. Nakokweyisa ye minu nyonso na se. Eu vou meter todos os dentes dele no chão. Totala sikoyo esika ye akokende kolinga ba chérie. Eu vou lhe ver onde vai procurar namorados. Boniko? Boniko como está? Ezala yo mpe mama. Mesmo você, mãe. Mitosa batosa yo. Se respecta para que te respeitam. Boniko? Como então? Nga nalinga te so na oteya liteya kanda. Eu não gosto quando estou a pregar raivado. Yo sika oza na ozoseka. Onde tu estás a sorrir? Nayoka mabe makasi naloba makambo eza po epesa yo kanda. Se sento muito mal, estou dizendo cena que para te dar raiva. Mais yo ozoseka. Mas estás a sorrir. Yaya. Meu irmão. Tokobeta na makofi mabe na wenze oyo bokokamwa. Vamos se dar grande soco nesta praça, vão admirar. Mama koseka te. Mama não sorri. Boniko? Como então? Ekomi nini? Como então? Ekomi nini yango? E agora o que então? Oh. Yaya. Meu irmão. Yaya. Meu irmão. S'il te plaît. Desculpa lá. Excuse. Oui, Yaya. Te problème te. Não problema. Yaka pardon. Chega por favor. Bonjour. Oh. Boza basi to boza mibali. Natuni boye. Boza basi to boza mibali. Toza basi. Boza basi. Oh. Yaya, Mirma, sikoyo naningi natuna. Eu quero perguntar. Boza basi to boza mibali? Toza basi. Oh. Mboka oyo tokei wapi? Sikoyo nalingi natuna eh? Na biso bapaster na bino bato me banani babomi mboka? Bino bapaster babomi mboka. Eh, papa boy. Oh. Sikoyo na biso bapaster na bino bato me banani bakobongisa mboka? Yaya. Oh, oh. Zonga nanu boye. Volta aí. Ozomona soni oyo bozoyokisa peuple congolais libanda mboka ntina mikili ya poto. Yaya Paulo Tudilu, ozomona makambo oyo yo. Mokili akufi. S'il te plaît. Papa, s'il te plaît, s'il te plaît. Papa. Papa. S'il te plaît, papa. Pardon. Pardon. Papa, s'il te plaît. S'il te plaît, go. Desculpa aí. Mas desculpa. Desculpa. Papa. Vai. Por favor. Por favor, por favor. Por favor. Você Nazobambe mutuka. Deixa disso, pai. Paulo Tudilu já tá sobre esse Nazongaka mobali papa. Ngana azokosamba. Bunda. Yaka. Yaka. Bobomi mboka. Toki. Nakoboma bino. Eu vou vos matar. Baparent na bino bakolela. Vos pais vão chorar. Totei te na baverse boyoki te. Vocês não pregaram o versículo 9. Sikoyo bolingi nini? Vocês querem o quê? Mateya nini tokoteya mpo boyoka? Vocês querem para nós pregar que tipo de pregação? Bandoki. Bozoyokisa Congo soni. Como tá sentir vergonha de cada vocês? Bozoyokisa Congo soni. Como tá sentir vergonha de cada de vocês? Nakokweyisa moko mbanga bokoka. Eu vou deixar alguém no sangue. Bandoki. Nzambe epa aza kanda. Soki amoni moto anyamisi na kipede, nakamwaka ndenge abambaka ye mandefu. Mandefu plein. Na mbanga. Bapanzani wana bato batikelaka bino. Nakosilisa bino turo na makofi. Pusana nakweyisa yo. Encosta pra mim, que no chão. Nazongaka. Ozozonga ntina ndako ya mama na yo kaka mobali. Eh, ndoki.